Grave. Makandombia. Namoni lokola yo ozali lisusu kosala mosala na yo malamu te. Origine na biso fo toyeba yango, fo toyeba ndenge nini toprie. Tokobanda oprie te kaka boye boye boye, non mama. Lopango eza ya papa na nga. Na buku ya lopango bakoma Eric Mulatu. Bien sûr, olobi ke eza lopango ya papa na yo Eric Mulatu. Marie par Mazo Ilala. Oh oui! Bandeko basombo tondisa se. Pourquoi ozosala kindumba na kanayi boye? C'est quoi ça? Papa na na eloko na yo te, yo oza na oyo ya ngai te. Na na mwana na yo te, yo oza en charge na ngai mote. Mais tu peux me laisser. Kosala te. Marcel, hey! na obeta yo bato tout ba lopango ba osepela. Na obeta, na obeta soin. Mobali na nga kosete libanda papa. Papa nzambe amonanga te papa. Laisse-moi te dire que Nzambe yango kaka moto aza te kimia boye hein? Nini? Oh. Eh, eh, Blandine, nzambe na ngai nini boye moto makasi boye mpenza ovandi na yo milembisi omilalisi oki hôpital te tokendaki gotia asombelaka bakisi ah bon gotia ki kosombela oyo bakisi il faut obanda nao na hôpital consultation ya médecin et puis médecin jamais akotika maladi na ye abima na bafièvre ya forte fièvre boye pour ke akomela okisi il faut apesa na première soin blandine hmm. okosanga pourquoi tu veux pas me comprendre nono hein? nini naosala te hein? naosala nyonso te mpo ozala lese tala nandimi komema ntina ndako na ngai na soki ndako na ngai yango eloni elakisa oyo ndako na eloni elakisi okolakisa papa bavoisin na oti Gauthier na oyoka yo te omoni nga nalembi bando bando bamama mboka epuis naza kuna ntina mpe te ozwela nga ndako ngai na ovanda mpa na yo epuis nde toza na yo lelo boye tokabwana te place yo kolala yango yo nga na olala soki otya motu awa tokota biso me tolala awa naoloba na kosimanga te yo écoute moi un moment nalobi no boye elenge ya libala nde esala yo te na tuni yebisaka ke kobanga no te ozobela eh, blandine kolinga libala mingi leki na yango kokufa mibali baa bandoki omoni mibali baza bato moko bapesa bango confiance te buzoba oyo nyonso gotia azosala oyo ngai nayebi bakata oyo gotia ko mosala mikolo oyo nayebi kanga monoko blandine kanga monoko oza leki na ngai tozalaka nga na yo nzambe na nga lelo soki yo okufi otiki nga nakozwa leki mosusu wapi lelo soki ngai nazangi yo gotia akocontinue vie na ye akobala na ye basi ebele ebele yo okei tobosani yo tema tokende hôpital ngai nakotika boye te okosa nga gotia kosomaka kisi na ordonnance nini yo nde oza gotia tambola na osusu yo gotia tambola na mpo simbo ine ine boke hôpital yo ozokosa nga na mbongo nini gotia komisa na poche nde basomba bakisi boni boye koleki na ngai ata aspirine na mesa eza te avant ndaka esomba bakisi na bitala omoni na boye nakomi da na kanda loko ozozela gotia na bakisi nga mpe naozela namona gotia na bakisi awa donasi oyo akenda ye nango mpo nga nayebi motu soki azobela ne fût-ce ata aspirine ya pamba ezalaka nango soki 500 francs je crois il faut evanda na mesa obandi na okomela première calma apres bakisi mosusu ekoya sikoyo pita yango okende bakangi maladi nini napesi yo mbongo ozwa ndako olingi mbongo combien mbongo combien opesi ngai mais mpo na yo moko chambre salon ekoki te ngai nava na chambre salon yo ovanda na condition ni a ngai nava na chambre salon namoni nzeye motuna ekomi na problème kote omoni nga naosamba kute naoka bapema na yo komosanga mokuse naokei te nde yo olala a nde ngai naolala a d'accord ni nabandi tokota kasi nabandi koyebi so ekote nga nde obaye nga nga nde moto obaye nga olingi na bando oganga obenga mona kota sikoyo natoke kuna na otoki kutu na koti parce que ndako mobali na ngai est-ce que ozo comprendre que yo moto ana avantage mikolo ya avantage ye abotaka te yo avantage yango naomona te nalobi boye noka pema makasi nakoka kutu oloba ata mingi te voilà yango nalobi na yo boye. Pesa nga temps nabongisa Tango ti makambo kuna, mokoni. nabimisa ye Ti comme ça mokolo nakota nini? à l'aise. Ti mokoni. Hein? Kuna tosololi calme, tovandi na yo pa Pichu basunga na eloko nasali wana ezokotisela ye mbongo. Mwasi ya Ladine Baf. Tovandi kimia. Objectif ezalaki naye nalakisa kaka ndako, oyeba adresse esika nazala mpo nayebi soki nazokosa yo te. Pichu Mama, Basunga. komi awa, obaloli maloba ndenge Nalobi nini? na Pichu Basunga abongisa vie ya tanti Ladi. Oyebi yango te. Jusqu'au na nga naza na nga na na mta ba vino nde na boye. Na voix normal pe na rosa pe ba zemi pe boye te. Otika pe na ba zemi ya loyenge. Opesi ka zemi ya loyenge. OK na ko continuer pe ba vie na nga na vandi na ngai. Ondimaki grossesse par amour te. Et par amour? Par amour? Zemi? Todi. Ah bon? Blandine, fièvre oyo oza nango oyo oleki na nga, fièvre makasi boye. Ozalaki motu soki okenda hôpital réellement, balingi batiko te, balingi ba interne kuna ata une semaine. Kokota ya mobali heure nyonso olingi kotie mingi leki na ngo kokufa. Ata ko bolingo bato ya na makila, heure moko mpe bakabwana na bango hein. Bakabwana na bango. Ozo comprendre ya yo nini? Pona nini na combien? Nasi na rassurer yo, na expliquer yo calmement que nga nde naza maître ya ndako wana. Pe bon, nandimi, pesaka 48 heures. 48 heures eza ebele. Eza ebele. Bon, oyo pesi nga combien? Au moins heure toi 12 heures. Au moins ti 15 heures na besoin de suite que obimisi mwasi to na ndako nga na koti. T'inquiète, t'inquiète. Ozela na ori kama na mimi non ndaza biloba loba oyebi ye. Obi mimi na muta biloba loba makasi. Lokolo pesi nga ti. Et puis ko kena zuise mimo na otelenga na yango. Lokolo pesi nga ti 12 heures. Ti 12 heures, ti 14 heures bimisa mwasi to na ndako nga na yo kota. Namoni parole na yo. Kotindika ngai te. Omoni nga na Gauthier mama na ngai. So ti 14 heures obengi nga te. Oyebi nga na oganga makasi te. Oyebi nga bien. Na yebi so Ma chérie, parole na yo eza ordre. C'est-à-dire que ndenge oza no pesi nga vraiment un ordre. Nabi eh nakende wana luka yo bakanda parce que boye oko risque okanga mosala crise awa ndenge otikali yo moko okosala crise awa motu mpe ayebi te bato ebele bakufa na bandako kaka boye ye moko abundani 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 ti ye wana asembwami fufu na monoko ekomi histoire mosusu zela nga nona keluka nono soki bakisi nona natuna nona na pharmacie ya kwa wana kobouge te eh nazoya e nzambe o problème eh Origine na biso faut toyeba yango, faut toyeba ndenge nini toprie. Tokobanda oprie te kaka boye boye boye, non mama. Bima bien oveka bilia tindiki nga nakoya likolo ya biloko na bino moko bamwana luzingu lwaku kumvimba yela bakaka pasi na pasi mwana ata moko te yo akomona bolamu okokotaka kaka mabala ba deuxième biro deuxième femme kaka ngai naza koko na yo te ngai naza koko na yo bamwana bambuvu batemi na ngai yako bakulela ndenge ngai nazolela babatangisa matswela babalela mpela mino ndedede bakolela Prier te kaka boye boye. Non mama. Prier te kaka boye boye. Tilanga nanu mai nasukola molunge eleki makasi. Mais non, oloba na nani? C'est bon. Lokola ozokoka su kosala eloko moko te, c'est kokomi na fin et la mort s'approche de toi. Blandine, namoni so eloko kosala te. Nasali nyonso ekoki pour te signifier que nalingi yo lisusu te. Tu deviens de trop dans ma vie. Tu m'agaces, tu te supportes plus. Nazokoka même pas kovanda penepene na yo. Soki naovanda pembeni namona lokola malheur moko ezoya penepene na ngai. Est-ce que tu peux pas laisser ma maison et partir? Bani, olingi na bongo na maboko na nga to nini? Nasala su nini? Tika kokosa kolela. Blandine, etikali kaka nga moko na étrangle yo nazwa nini na fina na nini bango okufi mpo nakoma libre. Sili, ozo comprendre kaka te. Tala, ntina na yo mpa na nga eza te. Omoni meme na Bible elobi ya nzete ekauka ntina na yango ezali babwaka moto essence batumbi bazikisi moto akoloba aza te meme le Seigneur a reconnu bakotumba yo baziki yo basali na onve na non ce n'est que le début nakota nakuta mai na douche te Blandine tadi nalobi wana kende na salle de bain tiela nga mai nakuta mai to so nakiti na chambre. Eh, mama leki eh, mama leki nanga boni yo oh, nadia ah. eh. yo ovandaka kaka boye nini yango boye ovandi bamawamawa boye kaka nazo observe Kinshasa. Kinshasa esuni yo ozanga makambo te mama na ngai. À part ça, ça va. Osanga ça va, mais yo attitude na koti na moni eza yango te mama na ngai. Bon, de toutes les façons, de toutes les façons, ata soso akanisaka. Ebongo mona soso adodi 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 ere moko atikali. Ulembu banzi mambu mandiata munzayayi nzayayi masungwati betu tuli bakulutu tolobaka heure nyonso ke mutu soki araisonnaka te aza mutu akokufa n'est-ce pas eza bongo nde yango mona fani azo réfléchir par rapport ya baleki na yo basalisuni yaya omoni baleki na yo ndenge baza boye balembi pani tu pasi mutwama yeka pasi banzanga marcia surtout marcia kawanga kogaliano mwe sava marcia marcia mpo ayokaka te lisusu nini mwana oyo eza nini ah te mama leki na sina okika na makambo mwana oyo na sesaki soko tie na se ebendaka mbongo te marcia elingi priere te mpo alingi mwana oyo nani vote miledi mikufu olati pantalo kame mikola sava me ye soki alati nini zikwesi zokungana soki yo olobi marché eza kaka boye na baplate na bino ya kabelo ntima ekasukasuka azomituna nazwila mwana oyo wapi nzambe bukadi nkwalu zolo po mama leki makolo minene bovo mobengaka bato te oza kokufa yango kaka nyonso na motema oya kokufa toza lisusu na mama mosusu te kaka yo makambo boye fo kobengaka bato toyebaka makambo yango marcia ake nanu wapi mama leki marcia akomi tala tosaka na biso misato na ndako mivana marcia 5000 kende osala wenze abo obosaka 5000 ngala kende likolo 5000 opesa ye bongo marcia monoko soki akomotya monoko lokola molongo se euti awa nyonso eza mpe kaka foti na yo eh, obi bien bana na mabanga ya ngai mpona obenga ngai makambo ya boye yango sikoyo ndenge akeba oya erne te koteka bana te mama so babomi sototikala na nani donc aza motu mosusu te fo oyebisa ngai kasi yango nayebisi yo ah, mwana yango aza nabengi te ngai nabengaki yo mokolo wana bazoyebisa ngai kaka ke votre corps. Correspondant est occupé. Journée mobimba soki otya bango alobi otyaka na liste noire yokanga kolobaloba eleki. Ah! Mama na ngai, mama na ngai, nazokoka lisusu te makambo mono. Pesanga na numero na ye nanu. Pesanga numero na ye nanu. Yango oyo 099 telefone yango mpe. Mobali mobimba na Angola kutu tozalaki mwa bien, toye awa ochange complètement, ochange comportement na ekomi bizarre boye te. Donc eza ka soki obimaki naza boye nasala nzete na bacamarade na omela mwa kopo naza boye o boye na kozongela nga ndako ba retard mpo na nini? Nongo nongo na pusa nongo. Na pusana te, na pusana te parce que na na esengo te. Oyoki da omusaka na nga okomona nga nani da etosolola. Ah nzambe, mibali na préféré ko mobala ndeko na nga mobali Blandine aza boye te. A mobali moko exemplaire, mobali malamu, mobali boboto, atiaka ndeko na nga à l'aise. Gautier na ndako na ye, Gautier kowuta mosala 15h30 aza da na ndako eyo nyonso kopesa mwasi ne tendresse, kotia mwasi ne kimia. Tala couple na bango, landa te exemple ya Gautier. Soki omoni e kezosimba te, tika na bacamarade oyo osutuki ana Kinshasa, tambolaka na Gautier. Nga moko napesi yo nzela, banda kotambola na mobali ya ndeko na nga comme ça. Oui, faut naloba trop. C'est quoi ça? Tovanda ka tobi, tovanda tosolola. Objectif tolongoli d'abord na Ngola, toyele ezani. C'était pas problème Gautier tanga Gautier mona Gautier komi na nango. Gautier aza ruwa na moko oyo. Donc les famille na libala oyo omoni ya solo baotia ya Gautier. Mais oui. Mais bozo perdre, bozo perdre. Qui ba les ont dit, mais tomoni te. Oh, maintenant ekomi les ont dit. Oh, mais natikali komona Gautier na matema te. Blandine ndeko na nga kuta azokota ya mobali na ye, nazotuna ye ndenge nini na libala na mobali na mobali malamu. Yoka, omoni yo. Sikoyo nasa natia Gautier singa na kingo. Omoni yo. Wa mobali mabe ya yo. Mobali ndoki. Na opekisa eloko. Sia. Omoni eloko osala nalinga yango te. Osutuka Kinshasa, nini malongo oyo omoni awa? Nini? Osutukeli nini? Bakiti nzela nzela oke kovanda banganda nyonso bapesi okombo. Ah Kinshasa bapota bato buzoba. Boni ko? Donc oyebisaka soki Kinshasa eleki Angola na mbongo. Eloko ningo oyebisaka yango wana. C'est quoi ça? Mbongo atimi na Angola, atimi na Kini. Mosala ngo nasala malonga na Kini. Oyo ningo oyebiselanga Kini. So perdre nga otuli. Otiki kozwa mwasi. Tala oh so okoma okende nga na baterrain wana toyoka na yo te. Kanga mono oyebisa. Nakanga te. Kanga mono oyebisa. Nakanga te parce que natandi mabe na likolo apesa yango ngokangisa monoko. Nakobeta yo mokolo mosusu. Eh ekoyeya naobanga. Naoyebisa. Naobanga. Mais yo omona mobala bien lobi lelo osala biso osalana yo biso osali combien de temps na yo nga asali combien de temps na yo nga manka yo nafinga yo ata famille na mnongo afinga yo mais bato bakokumisela nga lobi toyebi te opesa nga raison yo wani masanga ya nini nga na boso masanga te ngo problème nga mama masanga balabala nga na boso masanga te aleso tozolobisa nga moi na ye kutu ta babuta chemise na tande ta babuta kosi yo ndenge nano na pressing te etikali moko overifie yango nyonso so nalobi na oloba te omu na ntalako mingi kokata monene te na obeta o mabe. Pasteur bato ya na omona pasa kogangaka heure nyonso nazoluka bapangano babongwana osambela nga nde lucifer yebi te prière église ekoya mpe awa esauve moyibisa kota. Prière eza 0 mètre, ngai oyo naobongama mpona kende ozozela nde oaccompagne nga kaka masanga kaka vi oyo omoni ya malonga nde yango wana otonga te. Yebisanga yo omelaka te, tomela na yo te, yebisanga yango te. Yo omona mona moteteka mabe, yo omonanga nini, yo yo na makambo obiwa liboma na ndako moto akovandisa moto aloba apart mimi moto aza te. Est ce que yo wana droit nga tala na zemi nga ozwa courage oloba na nga filo eza masuka oyoki a moto alesaka moto aza te, moto alatisa moto aza te. Yo wana eloko te banda leo ti mokolo nyonso oya oyoki esopi nga na nini? Mwa mwasi yo oza na lokola yo te. Yo oza na nini? Oyebi bien ke touta na balabala toye kose retrouver a oyo ndaka mimi. Yo mpo na droit mpo alobelanga te. Ngai nalobi na yo tant que camarade na nga kozwa zemi na loyenge boye te. Boni boye esopi yo yaya okataki yango sentiment alakaki yo nini lopango voiture. Pardon so nalobi mabe so makambo no te, pardon. Yo na droit yo mimi. Kasi non non osala vie ya vie yango mpe basalela yango bien te. Non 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 non, tu m'as vraiment déçu. Non non, natielako motema non eza lokwa mobutu ntango aloba ngai natiaka motema na ngai na babere rouge. Non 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 non, kozwa zemi ya Gautier ndenge nini? A mobali ya libala non non non, nabelisaki yo motu. Non non, alaki yo nini? Yebisa ngai. Nono eloko ozwa zemi otyanga wapi nono? Bato nyonso bautaka partout na monde bayebi yo nono. Sikoyo explike nga na explike stone nini? Mpo moko bato ya stone kwa vita na si naliaki nono stone abandi da bademarche na yo. Bino kutu bozwa chance boye pembeni na nga mibali baozwa ata idee ya obala bino. Tuna nga mibali combien baproposa nga libala. Sikoyo yo ozwi zemi ya Gauthier, zemi emonani. Non non, oyo zemi te. Explike nga. Oyo eza zemi. Oyo eza zemi. Nono wa liboma. Oh, nono wa liboma. Tomela ba masanga amimi liboma. Nono apesa ko bakisi ti. Na mtu apesaka porte-monnaie bakisi te ya ko se préserver. Mais yo nono apesa ko bakisi. Bakisi nde uta porte ezoya nono mpona kobatela ozwa zemi te ata kapoche etoboki mpo eza ezaka accident ekopasuka mpe en pleine action mais nono apesa ko bakisi omelaki yango te pourquoi non non nga na moto na otie na motema te naza na zemi miminga azali non non namoni ke naofanda namoni nde naofanda wana ndako naofanda na insécurité naza na insécurité totale non non nalie mbongo stone stone kasonga tindi mbongo miminga non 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 ozwa ba 5000 dollars non non ozwa ba 10000 dollars non non ozwi zema Gauthier pourquoi femme homme marié ana mwasi na ndako il faut naloba ndenge naza na zemi non non soki eza te nga na ndimi kasi ezala te toki hôpital eza problème te tokokende ti non non so eza zemi ezala ya 8 mois naza ezala ya non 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 ezala ya 9 mois ezala ya 10 mois non non olongola zemi non non nakoperdre yo te non non wana nga nayebisi yo non non so lifelo liboso na okota eza mpona zemi là je te jure ma sœur c'est la tombe de ma mère non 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 zemi ezala ezala te non non zemi non ezala te tu bayebi ke ase préservaka non non napesi ko bakisi tanono ndenge akosinga soni na balabala oyo kenzo koyeba je nazwi zemi kenzo banda oyeba ngai esoki okanga nazwi zemi to na kikoso naki okike na olela douleur omemi oza preuve nazo explike bien ke ngai na bona na zemi te eza ke nakoyi monene kolia na komela na mikolo eza kindoki te eza boye na explike teke mwa mobali ocomprendre te nono ndenge aza boye ana zemi Bozaka kindoki te bino. Mais bino boyaka mambaka. Ganga na omoni oganga sika mpo baoloba no oyoka te ekomi nini yango ngai surtout moto okusa bino nango gifle mbate eza problème te na ondima na bino omoniki babetise eleki nyonso mama akomo permettre bino botia makele na moi makasi baloka bino to nini yango oyoka susi nabokola bano na pasi kenzo okokola explication nene explike lo kenzo nano azwi zemi bana oyo bafamille na bango bayebi ngai lelo biso bazwi problème famille na bango nzambe na lola ebi nyonso eza mama omoni babetise nde komokola ngai aza camarade ozosisa ngai omoni ke kindoki na bino eza normal oyebi ke décision tozwama lelo borumela so na lopango te arthur bosali kalo borumela wa te oza boyanto eza lopango tata na yo bacontribue ebele epa mare na bino bimisolo te kende mpaka susie mama susie miyo oluka préavis lelo bokoyeba na pokwa soki aye moto akotelaka bino na olakise babetise bosali bomotia balocataire nyonso ya mal à l'aise bino bo bakolo boleki omoni yango eza mpasi lelo soki aye na poko akomona comportement na bino mpe borumela lisusu awa te nono zwi zemi na perda marcia marcia akufa likoya bazemi nono zemi yo mpe lobi oyoka zemi trahison apia bino bakisi importe nga na opia bino bakisi importe oyo someli e na kinini moko importe someli mwana osuka awa okita te merci Nabi yaka nanu boye nazo zelo awa. Sali tomba yaka na boye na. Ata osali. Kobenga ya fionto te eh. Kobenga ya fionto te. Nayebi sur. Merci ba opesa kaka bapesa na mbwa. Sia nalobi eh nde naye boye ko kolia nga ta na nga te mpo na mambo ebele na osala alors. Nalingi kaka oexplike oyo akoexplike nga mpo moko moko. Donc yo moko banda koavoue nyonso oyo Gauthier azosala awa. Nanga biso ba information lokuta wana. Ozo continue kobomba? Te na tuni ozo continue kobomba? Na tuni Blandine na ye awa Gauthier so elombe mobali akoya kokuta nga awa lelo. Gauthier onyokolo ti boye te na ndenge nini? Azwi eloko nde kosakanela asakano ti na suka anzulukisa Gauthier azoko boye te noko mokubuka e Nzambe mwana mama na nga aza aveugle. Blandine ozomona te oza aveugle ozokufela nini bakiti oyo ya combien to tv nga fo napesa ko information so moto ayebi so so nga nalobi te lokola ozobombela nga nga mona ndoluka ba information na nga ailleurs et puis yebango matambe na ngai bandongi ata chaque jour nga na ndoya à chaque jour na otya Gauthier mal à l'aise ndenge azotika kimia te okoma nzoi mwana mo enfant abandonné azanga famille e nzambe Blandine yo soki okite ndako kanga mbanga na yo nabi kanga monoko. Tu me connais très bien. Oyebi nde na banda kobeta yo. Parce que nde tokoli boye tokomi na bandaka mabala yango nazopesa un peu ya respect. Mais keba! Keba! Gauthier comme oleka ba limite, eh, a dépasser ba limite. Na permettre ye te. Omoni sangono banda nazala na Angola. Na banda koyoka sangono malembe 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 tala kuna makambo ezoleka boye. Tala leki no kuna nazondima te. Nga mona ye sur place. Nazoyoka yango kaka pa bato. Nazo Blandine, Gauthier asali yo nini? Akangi yo scotch na monoko, ozokoka koloba na ye te. Mobali so azosala mabe, soki azotraite yo mabe, azokipe ba besoin na yo te, mama lobela ye. Babi basala monoko mpo na koloba. Nazanga bien, mamnongo opesi ba information lokuta wana. Yo ozalaka eleki na nga. Na préfère kutu ozonga, ozonga, olongwa libala, ozonga. Otikala femme libre. Oza ko vivre bien. Ba bijoux etondi na kingo. Nazangi eloko omela. Nazangi mbongo. Na saki na nga oyo. Nazangi mbongo osomba eloko omela. Na yo osenga biloko olia awa, yango mobali azosakanela yo. Likolo nini osutuki biloko ya komela, soki na congélateur omoni ba champagne, ba soki ba nini ba nini, ozotala eh nakozwa mosusu wapi? Yango tika sakanela oti. Nga nde na na mobali te, tala nga yango nde naza. Tala na lailai. Tala nga mobali akosakanela nga te. Okubuki. Okomema mokolo ya Gauthier. Omoni ndenge oza wana? Nde nazotika yo maloba oyo. Kolongola ata parole moko te. Nyonso yebisa Gauthier. Ke omoni nga elombe mwasi. Yaya na yo darling ngai. Nazoluka Gauthier tokuta nga na mbunzu na mbunzu. Ye lokola aza mobali alata pantalon, nga pe nakolatela ye pantalon, nakokanga mokaba. Omoni jour wana soki natikaka nabomaka moto parce que asenga nzela abike no nazobima yango naboya kogashe journée na ye kobebisa banzela na ye yango natikaka mais lobi nga na ye ye elombe nga elombe tokoyebana sikoyo nga na ye ayebi nga te nakomaka mwana mobali olobi mawa souffrance ezolasa lelo. Ah, bezokota mpenza na pongi sikoyo. boye te. Mama! Mama akufi. Mama akufi. Naye kobebisa condamnation nyonso tu oyo etelema na libota na nga, condamnation nyonso tu oyo etelemela libota na nga banda ba arrière parent na biso oyo baloba maloba nyonso tu ya condamnation, badeklara likolo ya libota na nga ntongo na lelo. Papa, Bible ezoloba: crois au Seigneur Jésus Christ, tu seras sauvé, toi et ta famille. Papa, nga na ndimela yo, naye kolibere famille na nga na kombo na Yesu Kristu, naye kolibere famille na nga oh, le nom puissant de Jésus Christ. Papa, esika nyonso batiaki biso, esika nyonso bakondanaki biso, nabebisi yango. Bible ezoloba: il a effacé l'ordre et l'ordonnance qui nous condamnait. Papa, na kombo na Yesu Kristu, esika nyonso bakondanaki biso, ezala na kati ya bilanga, ezala na kati ya mai, ezala na se ya nzete, esika nyonso bakomaki ke biso tokobonga te, esika nyonso bakomaki ke biso tokokee liboso te, naye koefase yango na makila na yo Yesu. Naye koboya yango na kombo na Yesu Kristu. Naboyi yango, famille na biso eza réclame te na kombo na Yesu Kristu. Mimi! Mama! Jésus! Mama! Naye koreklame oyo nyonso tu bazwaki ya libota na biso. Na reklame yango, na reklame prospérité, na reklame richesse, na reklame nyonso tu ya biso moyini Satana akangaki na kombo na Yesu Kristu. Eza na efete likolo na bomoi na biso, eza na efete likolo na vie na biso. Papa, na Bible ozoloba: voici, les ténèbres couvrent toute la surface de la terre, mais sur toi la lumière apparut. Papa, likolo na libota na nga lumière ekota, lumière ekota likolo na libota na nga, lumière ekota likolo na bomoi ya ndeko na nga Marcia, lumière ekota likolo na bomoi ya mama na nga. Papa, nabeleli yo, Saint Esprit de Dieu, nabeleli yo. Papa, nabeleli yo, kota likambo libota na nga, kota likambo libota na nga. Nzambe alola, nabeleli yo, kita, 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 kita ya kokota likambo ya libota na biso. Kita, yaka na makasi na biso tokoki te, na makasi na biso tokoki te. Yebisa nini yango nasala priere nini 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 yango asali nini? Nazosambela awa, mama. Mama, te, mama, mama, awa naosambela awa, nga naobela Nzambe te. Yete nani, nani, nani ete? Abi invoque moi, Nzambe adecevoir te, mama Nzambe te. Marcia aza wapi papa? Mama, mama Marcia wapi? Wapi Marcia? Aluka Marcia. Marcia kufi. Mama Marcia kufi. Mama Ladi Lilia. Mama Ladi Lilia. Mama Ladi Lilia. Yeta mvumbi Yesu. Mvumbi Yesu. Te. Ah. Nzambe nanga kosaka te. Nzambe. Marcia mm, te. Nzambe nsenga bongo te. Seigneur toyokanaki bongo te. Mm. Ya biso bana mituka simikila te. Nzambe. Nzambe. Ah, te. Mama. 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 Pe nabimi libanda mpo nayebi soki naa na rumu awa te na pecho wana angola wana na esinalaki yo to wana bango nabimi libanda mpo nayambaka pene mpo na kati kuna nayoka frappe leki ah. Ah. Kata nanu, kata nanu, kata. Eh. Nora plus, nora plus sikoyo. Okwisa ngai. Bela biso yo okoboma motu ti. Naseni. Makasi nyonso ti ozwi yango wana. Mama biso moto alakisa. Na whisky na meli ti. Eh. Ah, yo ezalaka fo nano omela na whisky. Eh, bo nono osala bo te sans whisky. Bon, je te jure, esengo nazwi lelo. Moi aussi, je me propose de te faire un plaisir. C'est vrai. Non, je l'ondako. Merci, chérie. Merci, mon amour. D'accord. On y va. Ça va. Mais namoni orespecte nga te. Bongo te kenzo eza nini? Ah bon? Ba ba camarade na nga. Poli. Zala na oyebi ke Mimi alokota nga na balabala oyebi. Alokota yo ba parents ba sundola yo te. Jamais. Na ko permettre nyoso te. Ba sundola nga te mais papa na biso abala mwasi mosusu, mwasi ana nyokola nga ti nakoma na Pauline okoyoka nga te oyoka Mimi. Pardon, non, beko. Te yebisa nga ke oboyi bolingo na biso mibale. Nango besali bo. C'est que yo moto obengi bango wana. Nabengi moto. Napekisa yo na bango. Tuna nga nini? Ti okoti wana. So ozalaki mobali oyo ya koka olinga koya bakisi ata bouteille ya jet ah bon? to ya jibi likolo ya mesa Pauline seke yo obengaki nga wana mpona ya kosomba masanga tozonga epai ngamu na bokolako nini Pauline nga naluka yo te yo oya vers ngai oyo envie nga omona nga na baaspect omoni nga na beauté oyo envie nga oye nga naluka yo te okibengi bamemi place nga naza nalingi natalisa yo nzela na memo na nzela ya nzambe yo oyebi esika nga na banda mama kosambela ekinzo boni boye ko eh. so omoni nga na kota na vie oyo mimi amema nga na vie oyo eza teke nga mona nalinga ngo ah bon? circonstance ya vie eboni ko so nga na mimi préféré nani na préféré mimi préféré mimi po mimi ok c'est bon amema nga esika wana po lelo ti benga nga poli porte monnaie eza mimi osalela nga mpe eloko te ah bon oki osomela nga ni opiro apamba ya 100 francs so omoni moyen te eh, tokabwana mais soki nasombela opiro te parce que mon dieu pauline esali mpe kaka bien moi nde oke bongo kende libela bosana ngai na vie na yo mokolo kobenga ngai oregrete na vie na yo c'est bon merci nde osambwisi ngo obengaki nga pembeni bacamarade mpo osambwisa nga mpo na bute ya whisky c'est bon merci Eh, aza na ye bien. Eloko yo bolingo pasi. Mon frère, je te rappelle. Hein. Oyeba te. À tantôt. Bye. Nani okotia na motema. Nini boye quoi? Nani motema ekoboya. Eloko yo bolingo pasi. Ngo benga tendresse. eti oyo nalinga ngo makasi kosa bajete omoni yo yango nayebisa yo nga kuna kenda tout droit mama na bit olobaka na ngai na kasular me kisular na ngai nano mona mwasi te omona makamboobeta yo mwasi nanga monga mosala nyonso na biso koyoka Omeli nini yango mpenza? Bakolo nyonso okangi kangi yoka pome eza boye. Omoni yoka tendresse kale. Namoni yo na ba courage. Lolengo kaka mono ya mosakana na nga trop yo keba. Ngai nayebisaka yo ondima nga un jour. Omona esaka. Gautier, Gautier, eloko toyelanga akei Gautier na mwasi te. Bebe moko nazwi ye na ye apia aza shoko frappa boa na yibe te. Tala base nayebi so nga nalingaka yo monoko elekaki tala peti oyebi na nga na beto mokolo wana nazotala nga bi e nga mpe na maestro noko mpena nayebisi makambo peti na nga nalingako mingi yo nga na sado so ba 17 tovandi na yo boye nakobeta beto na nkono oyebisa osakana na nga ti nga salo bafanti makambo oloba na mpenza oloba ngo kaka mpo okisaka motema mpasi parce nde nakota ya mba ya ndeko na nga oyo ozoloba makambo oyo overifie omoni ke eza ya vrai eh, da omoni mbongo na yo nasambisi yo te omoni compte na yo soki otyeli nga tembe tobeta na bloka yango omoni bisika nakomi ah, donc tika na oboye ko makambo oloba omoni place nakomi makambo ozoloba eza monene pardon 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 ah. makambo ozoloba nayebango te nga na siya mbondo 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 na be moko mosusu na kosanza naza na besoin oyo éclaircir nga peut-être omona ngo bablague likambo ozoloba eza monene koyebisa nga ngo te kaka mpo opesa nga motema mpasi eza nango ya lokuta overifie information te oyekaka mpo okisa nga motema mpasi pardon explike nga calmement ngasi na yino bageo nazobima rompa foroscom mano mata na mopanzi bo tozalaki na matumu na room international na petit na biso angola oyo nani dido amour voilà oza sur que dido amour aza awa abenga ngai te nga nakutani oyebi dido amour na nsima na ngati me naboyi te nalobi nini ntango akiti na ye nga nayaki na matumu na room loko abetaka na ngola ntango namoni basali dio na bango wana tokutani na bango mpe naobimaka bo o oh. naboka miso boye otuna ngo otelemi kidiba bongo ndenge bi te nazotala filme na biso da na palais atianga panzi moko wana ide te na nini bakumisaka jeune oyo so goti oyo bakumisaka trop sikoyo eloko nini yo omoni ozolakisa ke gautier na mwana mwasi wana ozokumisela nga awa ke baza mwasi na mobali mpo yo omoni olobi bien omoni na mosika otika kidiba sikoyo motu mpe otema mona mwana mwasi bazosolola ah. ngai nayebani na bato ebele na ngola kuna boye kidiba ah, natuni yo natuni so kidiba totala nakangi yo naosala fragan wana yo kasi omona blage nazwi bango mino karite ngabi nzambe na tala preuve nga nasambaka te nasambaka to nani tala ta mwasi gotazwi wana problème sérieux na famille na bino sikoyo finga ngai ozikaka bamoto midi midi moi makasi boye ozozika bamoto olofanda nosala mwa ntina yo omela olala ozolamba biloko ebele ozolambela nani mwasa libala naolambela mobali na ngai ah, mwasa libala biloko ezopola ona mesa okotia biloko esali une semaine ezopola mobali kolia malewa nzoka nde azosala bavi na ye azwi deja oyo azotia ye à l'aise akomi abaye yo akomi komona nzoko ozotia ye kaka na ndako blandine bimako mobali esi abaye yo ah, nzambe omonisanga ngo te na ndoto te ta nyonso oyo ngai nazoya nazoloba nzoka nde nzambe ya monene eh? nzambe ya monene omoni kote asalaka asalaka sikoyo akomi na suka lelo don amoni ye ah nzambe mibali les hommes les hommes sont toujours comme ça putain eh Gauthier akomi kolinga basi Blandine yo ozobombela nga Gauthier asakai na biso nakoma koyoka sango yango epa moto mosusu mobali oyo ya nga oyo aza moto ya famille na biso te malgré tobalana mais aza kaka moto ya famille na biso te mpo lelo bakoki kotrahir nga tokabwani natuni yo l'autre fois awa Blandine yo na Gauthier eza ndenge nini tala nga na omona Gauthier azonyokola yo bato bazoyebisa nga Blandine obombi secret oyebi kaka moteya mabe eh? wa moteya mabe makasi ifaki nayoka yango epa na yo moko bombela moto mosusu me nga ndeko no propre te ya no propre Blandine watikeli yo libele ah non seke bolingo yango eza ya sembla olingaka nga te Blandine kaka ngai oyo ya ozobombela. obombelanga makambo ngambo na kokotela yo ngambo na kobundela yo tala lelo oyo goti apese yo goti apese yo alingi basi ngai nazotuna yo ozobomba na bondi blandine yebisa ngai blandine na ngai obombi donc ye wana adevoile tala degra soni hey, eh, gautier gautier kumisaka nzambe ngai ayaka awa yo ozalaka te gautier ngoma na okutana na yo en tout cas nayebi te omoi ndenge eza na ozokanga biloko no tozokende nazotya déjà crédit nde tobima libanda boye naotya crédit nazobenga mama na papa na ngola nazoyebisa bango likambo nyonso du début à la fin biloko oyo ozolambela oyo lokola ngai naosepela nango te namoni nakwaka ngo kaka bongo te pardon eh, biloko oyo ozolamba moto yango alingi yo azonyoko yo nde ozoboma nzoto kolambela te kotaka biloko tokende pesanga ata nasola naye aza motu nayeba peut-être ezali nango ka relation otobata mosala na bango ye ake kuna mpana okebaka koo mwasi na ye naya darli ah bon donc yo obimisi mobali nanga moto ya lokuta nabimisi lokuta te nasola na botia oyebisa ngai pardon yaya Blandine, yo na ndako ngai esi na ye natuni yo likambo oyebisi nga verité ya ndako oyo makambo nde ezoleka nde ozelisa ngai ke fo nazela yo sola na mobali na yo mama ok lokola oza na sanduku na motema na oti na libumu na mitsopo continue kobomba ye ngai nakuta na gautier naobanga te omoni ka nde nayaka awa nalakaka te nakuta na gautier toyebana ngai na ye Ya Darling. Kasi zela tolia oyaka ah to ya Darling. Ah longwa kuna. Ya fionto ya fionto. Bonjour. Qu'est-ce que tu nous dis C'est quoi ça eh, Nous attendre te bon. tokobosana no bafanti ngai na tosalaka baje Fanda. Fanda no. Nakoya kojifle yo nakoya ko Kenzo. Fanda quoi Fanda Mais oza kindoki te naomona eza sorcellerie te mais c'est quoi ça C'est quoi ça Non mona mamba bo. Eh. Mais eza kindoki to nini yango naozomona wana bacourage olongoli makolo no kuna oye nakipaka bino bakoki koyoka kuna oyekela kojifle kenzo nana masolo liboso tosolo biso mibale eh, oyoki naomona yango oluka koloka na comprendre te tokokekeke pako amakele ebandi kanga na tokekeke oza na ndoki oza na sorcellerie vanda nano nana besoin tosolola masolo mo boye très très important vanda eh, baproblème nini nalembi nakomi na suka papa Gangster na ngai ayaki alobi na ngai azonga nakende papa parce que naosouffrir naboyaki na navanda parce que nabaya na mobali na ngai pour le meilleur pour le pire papa chose grave mambo ezokosagrave ya nyonso papa naya na valeur ya te na miso ya gotie papa na ngai papa nakomi na suka to naokanga biloko na ngai naobima ndako ya goti papa nalembi soni papa nalembi humiliation papa na ngai siko frère goti asali soni dega soni oyo goti ayokisa ngai grande sœur na ngai awutaki angola eyaki papa bayoka na bango nyonso goti asala nga me tellement mwasi nde olobaka tobomba nabomba nyonso aye atuna nga naboya meme kobimisa eseka libala na ngai Me mobali ya grande sœur na nga akenda amona kotie na basi papa tala soni. Na minute oyo nawanga na su ndeni papa. Pona nayebi ke na minute oyo ba mama bakozala informe na nyonso na bozo ba Gauthier osala papa. Papa nalembi. Decision na nga suka na obima na ndako ya Gauthier. Lokola posa Gauthier ezalaki abala ye nga po ahumilia nga, amonisa nga pasi papa nalembi. Naotika Gauthier akontinue vie na ye oyo asepeli bisengo oyo azomona akontinue vie na ye papa nga naokende naobima na Decision oyo ozozwa wana eza decision ya Nzambe. Okotelema un jour na Canada, na Inde mpo na ko temoigner esika owuti na Nzambe na place okomi na Nzambe. Faut ozala na maloba koyebisa bango. Osepelaka na Samuel, mais tuna Anna ako expliquer yo. Eli abeti ye libaku. Yoka mama, yoka mama, yoka mama. Omoni problème eza akei ta mabe so nakosi seke nakosi nzambe nasepela no makasi mais tika na nzoto eh. tika banzoto loba makambo nali babetise ya pampamba te tika kokanga to lupango moko binimi yango nini mais yo ozangi kindoki te eza kindoki olongoli makolo na yo wana na bacourage courage te na bia lokwa aoboyi na sens nini yoka mpe esali bien yoka eza très important eza masolo ya vie eh, mosusu moto abongiso na vie lobi oye mais makambo ya vie ngai na bino na bacomportement bozalaka nango boya basale comportement oyo boafishaka yoka nanu yoka ok c'est bon naza na besoin tosolola tokuta keke po akitisa motema s'il te plaît na bondeli okitisa motema mais ok c'est bon kinzu nasepela no makasi tika biloko oyo kitisa motema yoki nomona lokola ndoto eza ndoto te eza réalité ok c'est bon esali mpe bien nde olongoli courage olongoli makolo no kuna oye awa hmm. esali bien napesa yo message okomisela yango bandeko na yo to bacamarade na yo nakolinga basi ya bagenre loka babino te bafaçon bose comportemaka na yoka nanu bokabwana to bokabwana te etali ngai te ocomprendre na na temps te ke ya kotia bino ka boyaka no na badesordre bamibali na bino ya salite bozokotisa bango na lopango oyo soki mama permetaka makambo wana to ngai nakopermettre yango te mais courage oyo oboti oye awa ezala ya liboso mpe ya mbala suka mokolo kopusana pembeni na nga non gifle ale telema kenzo kosala bongo te natelema nde ezala mbala suka kokanisa te ke oza ndoki oza sorcellerie ya bajako eh, eza mpasi mpe mawa eh? ya bajaka bacomportement babasi ya boye ngai nakozwa yo mpena natuli soki otuni ana akoexplike yo alela combien de fois ayoka soni combien de fois mpo samuel ana aya problème na yo nani ekomi na niveau ya lazare te mpo nani epoli te ndunda edepandaka na fume soki na fume wana epoli te moyen e répondre na semence oyo bakuni wana eza te ndunda edepandaka na fume mais fume esengelaka epola soki epoli nde baretombe nango ezalaka par rapport ya plante oyo batie wana naye nayebi biso eloko moko kangama na nzambe banzela ozoleka nzambe apermettre oleka na banzela wana oza na professeur te mais nzambe yango aza kotangisa yo po lobi ozala na maloba koyebisa bato lelo koyeba témoignage ya lokuta moto alala na ye na machine ya fufu te moto amoni vie ya pasi te mais mpo apesa valeur akobeta makambo oyo ye abikaka te moto azalaka na ye faser te mais lelo akomi na gloire akomi moto na nzambe amokobeta témoignage ya lokuta mais yo eza makambo oyo yo moko obiki okoteya na yo te soki boteya te mais témoignage na yo ekangisa bible bato babondeli baluki nzambe na yo tobengaka nzambe na david nzambe na joseph nzambe na moïse mais baza na banzela oyo bango baleki nzambe akopesa yo promesse mais place yo ozolinga okoma esi akomaki yo ozosala marche vers ye akoexplike te que non bakoteka yo otangaka histoire ya joseph en fait botangaka bible me bokomprenaka mpenza makambo yango na mozindo te nakoluka frère gautier papa gautier nakosolola na ye tikela nga temps nasolola na papa gautier yo ntango nakoya nakuti yo awa yo sala oyo eza devoir na yo babe une femme sage bâtit sa maison tobondela prière oyo tosala eza prière oyo samson asalaki asalaki prière te mais ezalaki façon kotalisa nzambe na ye azalaki na miso mibale. Mais abomaki bato moke. Mais ntango batoboli Samson misu, asengi jeune homme moko asimba ye. Place ba Philistins bazosala fete, ayebi simbisa nga colonne. Abomaki koleka ntango azalaki na misu mibale. Moto moko azomba 1000, bato mibale bazomba 10000. Wana eza mystère. Mama boni? Ça va? Eh, mama bagali ali. Eh, wa bien. Wa bien, boni. Bien mama kala bo. Akosala ngai sa pe bien. Mama Galeno aza wapi? Oui mama. Ozoluka Galia? Azoluke makasi. Pona? Mambo eza ebele mama. Mambo ya ebele. Mwana oyo azofungwama te. Soki ofungwama te, mama tala nga no mama. Tala ngai na. Galiano mwasi avoyage, mwasi na ye aza camarade. Mwasi avoyage, magalo na ofungwama te mama. Conseil nini opesa mama, opesa mwana conseil te. Ofungwama te. Eh mama, mwasi akei. Camarade na nga mpenza, camarade na nga. Akei atiki galo. Galo kolela lela. Nazoyoka ngo olela lela olela nini? Olela nini mama? Tala nga no mama na nga, tala ngai nani? Mwana oyo, mwana mwana Mswahili. Ozomona nga bien te mama. Mama eh, Nzambe na ngai. Batoto ya Kisangani. Mama mwana na yo aza branché te mama. Mwasi ake poto atiki azolela lela olela nini galère. Olela nini? Nga na ya te mama. Nga na ya te nga Judith oyo naza te. Azolela trop nazoyoka ngo nazoluka ye bimisela ngai ye nani galère. Mobali na nga mikolo Nzambe na ngai nameme wapi galère bomotembele te mama. Meme na vie ya poto. Na vie ya poto tokoti bababani babwati ya solo ya boulevard oka ba carré club mama. Namema ye kuna gaga nalingi ngai te. Mwa mwasi wana eh, akei na asundoli azolelalela azolelalela ya nini yango mama bimisela galeno nasola na galani tokóma ata na ye te mama na ngai bimisela ngai ye eh, pardon vio vio te mama vio te mama yoko yo nokoyede nga mama nde ezali nalela mwana mama ye sublime yango akosi biso ake poto enango mpe poto te mama ake lufu mboka bangolais sika bacongolais na bangolais bakutana ali na poto te mama mama nalingi osunga ngai pardon mama nalinga mwana makasi mama kosanga boye te pardon ah! nalinga mwana makasi e galiel mama galiel naoluka yo te naoluka makasi okende apa ngo s'il te plaît Judith ah s'il te plaît nini yango galiel oboni boye ko kende na obenga s'il te plaît obenga ngai obenga ngai te nga mona promettre yo na obenga yo kende s'il te plaît oui na obenga parole d'honneur na nga na obenga yo s'il te plaît mama nakei na mama mais pesa mwana no conseil. Maman, olela pourquoi? Non, dis-moi olela pourquoi? Alelo. Eh, eh, non. Non, olela pourquoi? Je me mêle pas de ces histoires. Mambo osala etali nga te. Donc nga na garder non, toujours non, identité na nga. Non. Ndiremu vivre, mais ndizi como eremu vivre. Max akuthongeza gala no ntendo nkato play. Dis pas ça s'il te plaît, koloba bongo mama mama mama. Mama koloba bongo s'il te plaît, koloba bongo te. Non, ça va ça va. Gala sambelaka na olanda ye pourquoi? Tala tala. Na bengani kaka miso na yo. Kala so nyonso libanda. Mipembe nyonso libanda. Funi minyo. Funi. Gala no eh no eh. Je suis déçue. Mama ongai na beti ah, fa na beta ye. Omona kenda lingi te fa na beta ye. Jamais na kozela oyo boye oyo ba fille ya Jezabel. Yaya. Sodome Gomorrhe ekomeli ngai na kati ya ndako. Na comprendre te namoni mutu mbala moko nakoya nakosala matembele na ngai galula mesali kobokola Toza na temps de la fin maman, toza na temps de la fin. Okomona mambo ya ndenge na ndenge. Mais toujours olingi ba biscuit okola bien napesa nini galena boye te mbangi galena ekobelela kisasa mobimba nana koyokela ngai tala mwasi oyo te soki olingi nga mama na nakufa lelo nalala na se aza mongo aza mongala alobi aza moswahili mama mama. Kolanda na nga te. Natiaka motema epai na yo pardon. Mwasi oyo te. Je t'aime beaucoup. Je t'aime beaucoup. Oyo te. Ndumba leto. Eh, mama. Naza kaka na yo. Toza kaka nga na yo. Te. Te. Ntendo mketo play. Ndumba leto alalaka wapi alalaka libanda. Aza mwasi na nga te mama. Ocomprendre? Ngai nalinga nanga kozala mwana mabe te po bato nyonso nasalaki ya mitie na bango namona esika ngai nono oza improductif osi ozwi zemi obwakela nga basoi mabe na milangi na bavere nabimisa nalingi nanga koloba te naboyi bato ya lopango bato ya lopango basi bazwa nga mwana mabe barapport bopesa obima okende nao na bazemi nao esi olobi na kati ekoki te mama aza pota reconnaissance ko moke nabombi yo na ndako na ngai te nono yo kosalela ngai tata mwana na ngai mama aza ata mama bapauvre tike bana balinga bato ata nabwaka na mwa kalamu oleka mwa indice so oleki place wana okomi e nga basalelanga awa yo ata indice te mama obandi kichel na zemi naokende naolinga oloba te naolinga oloba te mpo ngai nazala maloba mabe ngai nazala maloba mabe nono nono decevoir nga nabombi yo mingi nono na perda marsi aluka babuzoba mino babétise mwana azwa zemi te pwani nono tototali na age tobeti mpena palmarès age yo kozwa mokolo ya mwana oyo mais tokende mpo ozoloba mingi mingi eza nde tokende okende te tokende so na okepe ngambo eza problème te soki eza olibenda porte kenzo tokokota su kenzo ya makambo wana akoma noko na biso na comprenaka o te na kenzo yango mpe tokeka kuna bino mpe botiaki misu bino mbali okota na betise wana te monoko motia mpe boye me yoko yo na victor ozalika taxi mokomi boye nona oyoka nini oze toke noka mokongo esanga mpasi mpe te nana poko oboselanga don don boselanga ngai ngai mobosani via shawarma naza désolé nayebi ke esalo mpasi mais oza mobali mobali fo azala na care oyo babengi care oza mpe mobali kitoko nayebi mpe osambelaka makasi nzambe oyo osambelaka kokotika boye te aosunga yo nga mo mpe nazalaki surprise awa makambo yango ekomaki so oyo ezalaki nayebaki yango ata avant nalingai naluka autrement ya kosala mais na minute oyo ese ekwei déjà naoyeba te nasala nini Sublime. Sikoyo ekomi so ya olela ndeni hein? Faut ozala makasi, faut ozala makasi. Mwa mobali azala makasi. Pourquoi ne pas m'appeler? Sublime abengi nga te kwa. Ayebisa nga ke azokende. Nga mpe nayebaki ka ayebisaki yo mais avant kende atikelaki nga quelque chose na remettre yo. Yango omoni yango nabengisaki yo awa mpona na remettre yo eloko nini. Moyen nabengisa yo na ndako oyo ezalaki yango nabengisi. Bon, nga mpe nayebaki ka bosolola ye na ye, nayebaki te ka kokende bongo bosanke bomonana, nayebi te. Atikela ye nga kaka enveloppe alobaki na pesi oyo, nayebi mpe te so eza nini. Nayebi te so akomi nini eza nini, wana nde nayebi te. Bebe bonjour. Nayebi ke ti ozwa lettre oyo oyoka mpasi mingi na motema na makambo oyo ngai nakomeli yo. Chérie naa na choix te. Nayebi ke départ na ngai esala mpasi mpo na miniti oyo ngai naza na Kolelalela États-Unis. trop wana. Olela boye nini? Ya Kenzo. Yaya boni. Ya Kenzo yaya nalukaki yo na ndako namoni te onzi odeplace nakuta ye porte le to ndola koka nakotika nono nono aza azemila yo nde tokotika epa mobali na Mais yo namoni nga batindako epa na nga. Yaya tofai lopango moko ya tozala na barando te okozanga mwa dongo Mais pourquoi pas nde boketika ye? Faut bokepeka bino nyonso botika ye so lopango polele. Oda tobaya bino. Te tokanga ye porte. Tobaya bino bokende kaka ko pardon. Biso tozonga tokotika. Ata na mawa Nzambe boyokanga bokende na bino. Okende omoni na boyi nazala mutu mabe te nalakaki yo te ke nakotika nono yango nalaki. Te avant na lupa omona biso fo ayeba ke oza zemi eloko emonani nango bolingo bomba yaya na papala kutu emonana kowangana. Na camarade na bino te. Ya Kenzo, eyaya, cucu. Bodeborde bango te na camarade na bino te mpe eza mbala suka. Te ozala gu na nga na oluka o. Mobali ya mwindu aleki mbisa mai na gu. Mais ya na biso elomo boye. Ngai na faible na mibala mwindu. Mais na oluka o mokolo mosusu. Olotana bakenzo bakomomanke na likolo ya ndako. Ese kenzo akomanke. Ewana oyo baye camarade na yo. Yo kokosana kuta kuna baetao na nango na osepelisi oyebi nga bien. Oyo eza na maboko te kosalela te na osepelisa o. Mais non non, oyo nde okomi. Papa sombe yanga tondo yo. Sombe nanga. Mais non non bosi so vanda ah non non nanga namona na boîte nde tovanda so vanda ofime. Sky olobimi. Non non je mange pas. Moi j'aime beaucoup de saucisses. Non non tu m'as déçu. Non oloba na cœur pasi ata na otika yo. Non non. Pauline, Pauline, kotourmente ye te. Kotourmente ye te. Non eza balofunda pamba na oluke dans 48 heures na olongola ngo. Naobenga nde mpe nanga docteur aza eteint. Yango mona ko tiki. Eh non non. Nanga pourquoi mika fatigue. Mais nanga kopia kombo te, ko raisonner na idée te que ko boti mama te. Etali ngai te. Ah, ata omoni ye na mwasi etali nga te, botika ye parce que eza vie na ye, asala vie nga na asala vie na ye. Ata omoni ye na bavie na ye etali yo te. Natikali bino bagarde corps na ye te, naoyebisa yo mama Yasmine, natikaki na bagarde corps na ye te mamwa, etali yo te mama na nga, asala makambo na esala ti moko akolemba koluka ngai ye moko, nga naoyebisa ye akoluka ngai ye moko problème te, alinga na ye mama na yo Galiano. Eh, Galiano. Ça va? Eh. Omoni boye mpo ani ya moi makasi kaka. Yebisa mofandi nini? Eza nini? Sibi basali nga boye. Asali yo nini papa? Bino bozanga makambo. Asali yo eza nini? Zwa otala, zwa. Zwa otala. Oh. Okomi su ya balètre boye kaka. Sibi camarade nanga bandeko eza nini? Eza nzambe. Oh. Nga azali na mbongo ya bala Sibi te. Nayebisi Sibi tozela ata nzambe. Sibi koma kokenda tika nga boye. Eloni ya grave eza. Egale. Eloni na omona elo ya grave. Mwasi na komela mwa te ya grave te papa. Eloko esali okomi susi na eloko ya boye. Mamba komia. Yebisaka atika na nani? Atika na nani? Aza liboso na nzete mpe etula moko boye. Poni basusi ya pamba wana ezala lisusu te na kini oyo. Ya noki etikala na naza na kati awa te papa, nabimaka mpo na osolola. Ya noki etikala na kati na Est-ce que ozo comprendre oyo nga na osanti? Oui. Naza lisusu ngai Nayebi papa ya bébé. Sublime était tout pour moi. Akokende boye te. Sublime nasali ye nini? Tobebani na Sublime te. Akangi nga na eloko ya mabe te. Pourquoi? Bebe nayebi mambo oyo ozosanti nga nayebi yango. Oblo ya pa pamba. Toke kuna tosolola bien. Tokosolola soki omela nini omeli nini yango papa. Tokei bebe tokei. Telema. Pamba pamba. Asili bakenda loka komiko na moni bakenda na ye. Tokontinue vie yaya. Omona nga bebe tala na bato omona ngo ti.